Olobaka boye libutala. Boye moto. Raconte. On dit quoi? On dit qu'on part. Chinchi, ma belle. Hey. bamwa ya mikolo oyo elakisa mpena ke na okoka na alifeli te eh, pardon mpona change. Coucou, coucou. Salut. Salut. Excusez-moi. Hein. Nazomona oyo elongi ya Agno Tete na Paris. Peut-être ressemblance kaka. Ah, Bibi Tete yo te. Mais ozobimisa bilongi ya ba Sarah, je ne sais pas, Sarah. Oh non. Moi c'est Grâce Gaga. Ah, Grâce. Parce que euh, Pas de problème, Vin. Ah. S'il te plaît, Grâce. Oui, papa. Tu es jolie, hein? Merci. Oh, bon, bonjour, madame. Non, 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 non. bomelaka bofort na fanta okosisa kasie. Oui, papa, aza moto ya losambo eleka nango. Ah, ouais, bayela yo kasi ya bofort ye kasi ya fanta. Merci. Ah, ouais, ouais. Ah, non, Mama ntango na compte ya biso tosisa na Chichi. O makolo no. Oui. Onde oza double. Non, non, makolo na nga. Isabeli, hein? Merci. Quel beau yeux. Merci. Waouh. Nga komona nga samba. Ok. Babenga nga manioko frite. Enchanté manioko frite ou manioko frite ou bien samba. Oyo olingi obenga. Ok, samba, ça me va. Wana nzela mine. Eh, eh. S'il te plaît. Eh, tika tshombo te solisa beau frère te. Nakozwa numéro. Ouais, il n'y a pas de problème. Ça c'est ma sœur hein. Gracienne. C'est Graciela. Bokani hein. 0 082 082 12 12 51 51 224. 224 082 12 51 224. Samba. Eh, mobali kitoko. Maman, obi ntango kofi analobaki maboko mosusu ebesimba te na monoko neti champ. Mais c'est vrai. Oui, bolia tout à l'heure. Papa Jean, aza mpe yango asala biso poulet mayo. Eh, Bofo esali na estomac. Bofo esali na estomac. Te bolia, bolia tout à l'heure, chérie. Excusez de Tu dis, oh, sur téléphone. Teyaka. Naya. Mon cœur, j'arrive. Boke mosika boye niya tosolaka poulet mayo yaya e tozali kaka na mbongo ya bouteille moko moko. Tu es ma sœur, non? Hein, tu es ma sœur. Moni, ah, moni, ah non. Non, c'est pelati, la comportement. Lelo, lelo, comme moko andi kosimba yo, andi kokundi ke Oh, non, mais aza sérieux attends, te. aza mwa mobali. Non, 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 il faut que me aza na ba limite. Ye aza Limite ya nini yango? Non, eh, eh, bokutani ka lelo. Oh, Kaka moto lelo asepe na nga mpe na sepe ne limite ya nini yango oza zuwa. Nga nao totambola Est-ce que bongo yo te kama okosela na nga. ozuwa? Oh mais attends, okoloba bongo te nga nao totambola bongo te moto asepe na nga sepe na Zela, lipamboli na problème nga. eza te kosepela na yo lipamboli nono osepela ngo te na okanga mpe lipamboli na yo te. Nini kasi? Mais jamais akoki kosimbasimba yo akoma kopesa biso babizi mbala moko mbala moko. Est-ce qu'apesi nga babolingo. bizi asimbi ka suki? Non, c'est pour- non, non, Chérie. non, c'est- non, c'est pas- Grâce. Mon cœur j'arrive. S'il te plaît, nayebi te. Fille jalouse. Oh, Alinga kende. totambola bongo te. Alinga kende na futele transport. Anga kende. Ya kozwa Eya, transport. koma okende, akoma oluka nini? Non, zela bafuta yo transport okende. Eh, Kende mama tika bilobela, c'est quoi ça? Poilie te. Nakopwa Nabeki- te, nabebi et pourtant Alia. na commandé poulet mayo. Oh là là. Mon cœur va ça. Eh, kolanda Pas gentil. atiki na fanta. Olobaka boye libutala. Boye moto. Raconte. On dit quoi? On dit qu'on part. On part? Oui. Mais tous ils sont mêlés. Nakoka susu te. Maboko no epesi nga sentiment moko. Papa Jean, bombela poulet na ozonga après. Okemelaka, okelia pulonka. Tozwa ngo tokende yango, eh. Papa Jean sala emporter na Mais nyonso okende eza yango. kitoko na nzoto na yo. Oh, merde. Ok. Oloba na se yoza ndeko na nga aza ndako na boyi bayoka betise oyo kasi bayoka betise te kasi luka yango mpe kasi solution nasala nini yaya samba oyamba telefone te nakomi message nabengi nabengi na change na numero nabengi na kabine aoyamba telefone te nasala ndeni est ce que oluki na facebook apesanga facebook nete no facebook ekoma motu nyonso na mwa moke okuta koma ofungisa facebook yo oluki nao yobeta na nkombo ya samba nano abe kombo ni samba beta no samba nano nalobelaka oyokaka te naopesa conseil koma ofinga komonaeza foti na yo mama betaka okondane eza nabeta kaka muta mokili alinga bolamu sama manyoko frite ebima matie bafoto te estce eza ye yo okomaka sali soki otya bafoto te okomaka sali bosokola donc kaka bien Ekei. Akomi. Akomi sali. Eh, bo bato siko kosola na ye. Bebe ozomonana te. Eh, yo kobe mutu soki ba bebe eza ye te mutu atie photo te. Eza ye yaya. Ah, mutu arépondre mbango a reconnaître photo na ngai. Mama nyoko futu aza ebele ti. Eh, ye wana eza surnom baza ebele te. Alobi sali ça va. Eh. Bebe ozomonana te. Alobi omonana te bebe. Eh. Nazali lukanga ti. Abi naluka ye. Donc yebisa ti no photo est-ce que eza ye? Eh pardon. Eza ye. Oh, eza ye ozo confirmer ndenge yo yebisi no ti. Mais pour ye yebi nga nga na ti profil omona ngai. Donc ayebi nga eza ye. Mama, eh posenga na mutu photo. Ye andimi tomonana. Andimi tomonana. Jeudi après-midi. Apesi na adresse. Eza ye. Mais komona okomeno mpe motu mosusu boni boye makambo naloba oza jalouse yango tu comprends tu soutiens jamais likambo na positivité ozalnalingako nde nalingako makasi nanga te siko bomo merero eza yo tomonana yaya so eza ye te na oye nga siko na olingo na ozala ye soki atineli nga foto confirme ke elongi wana eza ye yo olika foto po nde omona ye boye vise olingi foto po wana elongi na ye wana comprendre te makambo na ye nyonso wana eza sérieux comment il peut envoyer son frère nga nabengi ye atindeli nga frère na ye ndenge hein papa na na besoin nakutana na samba makambo naza yango na swana eza important jusque là naza un peu flou nazo comprendre mpenza te en fait nga naza copine na samba hein naza na nayebi te lokola oza frère nde nayebi soka naza na zemi sikoyo ça fait un moment oui je suis grosse ça fait un moment nazobenga ye mpo tosolola toyeba ndenge nini osala azomonana te naye kozwa ye na facebook ayebisi nga tokutana mais naokamwa atindeli nga frère na ye et pourtant na explikaki ye c'est urgent fo tosolola makambo important. S'il te plaît, ma chérie, tu as quel âge? Nana 34 ans. 34 ans. Samba oyo ozoloba samba ese samba oyebi ye? Oui, nayebi aza mokuse monene mwa libandi boye tosali quand même ba, ba un mois mais eza nango problème te alaka nga obala nga toza na baprojet ebele ça n'a rien à voir avec l'état ekontaka nango te. Ok, okolesanga photo ya samba si c'est possible. Nana photo ya bebe na ngai tokanga biso mibale yeyo. Oseka frère no ndeni o bebe na nga tala azu mo tozali na kapela nayebisaki naza mposa ngulu awa apparemment omelaka mingi mais awa boyi komela tala nana enceinte je suis enceinte papa mwasi azomela masanga te babaka so azomela masanga esukolaka mwana mpona maka propre wana kota suka ye so akomi pembe na obota me na mingi bon eloko nakoyebisa yo nakozala vraiment trop kilométrique te. Faut ozalaka prudente. Omoni samba ozoba samba. Nazobeta mpena pembe. Moto olakisi nga na photo awa. Samba eza ye te, samba eza nga. Donc adresse oyo azopesa yo, ba page oyo azopesa yo tout wana eza samba nde ngai samba manioko friti. Non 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 non. O manioko friti mobali na nga. Non non non, nga nde manioko friti. Mobali ozolakisa nga awa komona modero. C'est un ami à moi. Attends. Ti ozosolola, osolola na modero totokani te. Oh. Osolola na samba manioko friti. Oui, non, osolola na samba mobali na nga. Samba ozoloba wana komona samba te. Komona modero totokani. Samba manioko frite eza nde nga. Compte Facebook oyo apesi yo eza ye ye azala compte ya Facebook te. Soki obi na nga WhatsApp na ondima mais compte Facebook oyo eza ya ngai Samba. Ti tozosolola na ndenge ozoya nazopesa adresse yaka epai ya Tete Masudi eh, place tel place tel ti na ndenge bopusani awa eza pa na ngai eza ye te eza ye te nakobenga te bapichu diable nabengi bango baya bakotémoigne ke non samba ngai oyo ozolobela se modero pichu diable akoexplike mpo aza absent non eza samba te modero sikoyo nomoni nde nini papa na mama oyebi epa na ye basi bozokisa tusoni na age na 34 mama okoki kozwa moto à la légère moto oyebi ndako ne te place abimaka oyebi te pour ton information omoni modero wana c'est un homme marié ah? c'est un homme marié père de sept enfants nga nazobeta pembe mpo nasunga yo nakomisa na buzoba oyo osali Comment yo kobima na mobali kaka boye oyebi place afandaka te oyebi te awuti wapi asalaka nini afandaka wapi c'est honteux basi ya kinshasa basi ya congo makambo ekosila mokolo nini olandi kaka ngulu olandi kaka nini so ti ozobenga azoyambo te pwana ese oyebisaki eke oza grosse nayebisi ye non te nayebisaki kaka ye tosolola ah, omoni sikoyo atindi yo ndeko na ye atindi nga te atindi nga te nga ça fait maintenant une semaine nakuta na ye te nga nazomona nga boye nauti matadi nakomi kaka lobi na 19 heures tiko tozobenga nga nazalaki ya kolala eza frère na nga dieu merci ndombasi aza ndeko na nga moto ayebisi nga yaya nazobenga na telefone naza na matadi nazozwa bacontener ya ndeko na nga delo makienzie delo makienzi atindi na guillaume vangi babilolo bango tu nga na gera yango Donc je vous dis la vérité. Samba Modero, je sais pas qui. Non, lui n'est pas Samba Modero. Lui c'est c'est Modero, moi c'est Samba Manyoko. Papa na omoni ndenge sunga nga na ndeko na mwasi ye naza zemi. Kolobaka bo basunga ndeko na mwasi pa biso. Ndeko na nga ni baninga na nga kama na nga lobela nga grâce na Nzambe sunga. Allô Yamode, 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 Yamode. Comment Ouais, yaya, boni. Ah, Seigneur, Seigneur. Obi kozo ozoyokana te nga naza na matadi na ye kaka lobi ba 19 heures. Na minute oyo naza pa tete masudi. Hein? Est-ce que cope moko eza yaya ya vrai lar ya kosakana te yaka tokanga souvenir nga sikoyo aozela biso tokobende mpe ba 1500 bal yaka souvenir nga zawa eh. ma miriam eh, voilà yaka wana yaka donc beta mpena shoko umela te soki tosali ka erreur souvenir nga akei mama na cope ndeko na ngai talaka yo nakobombelo te ok prêtre prêtre Oh, manyoko frite samba avandi na belle sœur na biso mwasi na biso mbote eh, samba hmm? obimisi vrai chéri oyo wapi mama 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 basi ya boye mpe na congo bazalaka ebele samba ye manyoko frite manyoko frite ye mode okosakana ngai toyoki kosakana nga toki eh? donc yo ozwi nga zoba na oyo okosa nga kombo no samba manioko frite pendant ke kombo na modero eh? na mine te papa non oyebi situation na nga s'il te plaît. Tala. Ngam na bengi Kosesanga ba ye jete. po bokutana. Kosesanga ba jete na na mokumba na yo na na zemi na yo deya na miniti oyo. Naluka opesanga compte Facebook ya yo te. Boni buzoba boye ko? Eh? Eh, kofonga monoko to kamwa na oloba na yo na na zemi na yo na miniti oyo. Kosaba jete. Omoni modero, hein? Komona modero okosi nga, oyebisi nga komona osamba. Lelo place yo okende nde place ozala Samba na ngai. mokuse ba libandi. Samba mokuse ya libandi. Boni Samba molayi lokuta ya boye ye, ko? mbiaka. Donc yo oza no escroc. nalobaka no il faut Okoescroka apprendre ya kozalaka sérieux mon frère tu es marié bavanti bafotika yango plus abombela nga oyebisa nga te koza marie oza na bana donc yo botaka no kaka bibotabota c'est ça obotaka bibotabota tamela timboki monoko ngo ebisa mai nga na yo na mwasi wana tokovanda ndako fotika moko. baventure mwana oyo mpe aza na badroit yo nde tata na ye tokovanda ndako moko mama nga nayika na ngai na aide yo ah. Merci Po- beaucoup, trop papa, c'est- trop c'est trop Osungi ngai, trop c'est papa. trop ye wana Toke. soki okanga ye amemela on y va toke na ndako olakisa ngai ndako esika oyo ngai na kovanda na kobokola zemi na ngai. Manioko futi moko te eza wana nasali mabe Ah, eloko nyongo osala. nasali mabe Mama. azala na luchacha numéro 114 114 obenga nga bebe azalaka na luchacha numéro 114 papa toleka Wa mauvais. Toke, Très bien. luchacha ezala boye, yo fo mpo na nakende bosana te. boye ozonga mwasi yo camarade nanga pi yo ozonga mwasi ale osali bafanti na bomba yo ndoki kanga tokei papa tokei olakisa nga place obokola mwana ngai boni boye ko baba na yango wana Ah, eya liboso Okoti boye, Tokei, na na droite. kofonda na quartier Luchacha. cinquième parcelle Tokei. mwasi naza pembe kitoko yo kutu oloba nga na mabe Yo moto otema. ofinga nga bon c'est bon merci Ah, yo na moto comprendre otema. na moda ya mobali nango kokende Eh. okokende obetile to Okokende ko? Eh. Oui, okokende. Eh, ndoki Tozali awa. Tozali awa. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, les abonnés de Froc TV, balobi, espace na bino yango oyo, hein? Baoyo tu balingaka Froc Télévision, balingaka Nivana Muzinga, la Mégane, la star, boya awa. Toza na posa na bino, oyo tu aza na publicité ya kabelo, entreprise nango, restaurant, peu importe eloko tu oza nango. Yaka benga biso na numéro eza affiché na se ya télévision na yo, na se ya téléphone na yo, tokosolola. Kobanga te tokosolola bagage na biso tokolekisa bapublicité na bino bokoyoka seben nulle part ailleurs kaka na Froc Télévision talaka bilenge eza wati bastar ya boye bozongo wati venez nombreux on est là on vous attend tous vous êtes le bienvenu hein. Boya po banga te biseleka kitoko je vous aime tous.